Vous savez quoi? Le bonheur a un nom. Et ce nom, c'est celui de Jésus-Christ. Alléluia. Shalom, nabande konyoso, bo mesana kozala connecté na la pierre rejetée, la chaîne de responsable et pour tous les responsables. Shalom, nabino bozana poto, naba kontina nyoso mitano ya mokili mobimba. Oyo bozaka tout le temps ligne sur YouTube pona kote yama nanzela ya émission Dis-moi Pasteur. Dis-moi Pasteur, neto la kakibino l'autre fois que toko zonga poto développer. Thème nabiso ya munene oyo lobi kuti meza malamu tope eza mabe kuti meza malamu tope eza mabe tozongisa ki benvite nabiso na plateau o bazala ki semaine passée enfin que to mekempe ko développer oyo bosenga ki biso na pesi merci na mama Jackie Lungu de progrès kuna na Angleterre na Bristol pona mituna oyo tuna ki ba pasteur je crois ba mituna wana ya wana nde to ko banana ngo émission ya lelo. Mais avant tout kota na vif émission na biso na ko sepelete bandeko oyo to invita ki ba pesa bino mbote et nazo signaler bino ki naza penga mbote pona présenter bino Dis-moi Pasteur ya lelo lokola momesano mwana mboka le frère le bien-aimé John Wakafa Wakafu Tumuka na ko sepelete bazoyer ye pe apesa bino mbote bonjour shalom shalom bande konyo so balandi ya la pierre rejetée chaîne nabino o imemela kabino ba émission kitoko imemela kabino ba réalité ya makambo ezoleka na kati ya mboka nabino Congo démocratique o bolinga ka précisément na kati ya Kinshasa mbote bonjour bino ba ebozali na Bristol là je pense à prophète Eli Elungu je pense à Rebecca Elungu et Jonathan Elungu mbote bonjour à maman Béatrice Lofanga Mama Jackie et Lungu de Progrès, Mbote bonjour. Naebi ke émission ya lelo ko landisa mana mituna na yo otuna ki vraiment okozwa biya nonango parce que basali na nzambe bazali ya ndere bo uti koyoka moto na nzambe a uti koloba awa vraiment boko sepela bino ba ebozo landa biso na Afrika mobimba na Europa mobimba na Asia pe na Amerika boko zala satisfait vraiment bol lande émission yo boko sepela Mbote bonjour. Voilà, y a chouchou, mère double, maman na Porchevi, kuna na ko, na Angleterre, kuna, osepeli makasi, déjà, nengo mesana ko sepela, la métisse noire na France, maman Jackie Nzongo, artiste Boskande, je crois que, boza déjà ya ko bongama. Ndenge na nonsaki, ma lelo na plateau na biso, y a la pierre rejetée, toza na des invités, to zongisaki, pasteur Gisle Kasuba, ya église Nels Leben, vie nouvelle. Peto zongisa ki prédicateur ya église cité d'adoration papa nabiso Corneille Kabamba bangonde bako sala continuité ya makanisi nyonso oto sangisa ki pona émission ya lelo et maman nabiso Rose a s'excuser ki parce que azui mo empêchement alors na sengi na Frère Vision Record azo la biso pasteur Gislain Elongo na papa Corneille ba pesa bana Mboka, onyon so bazo landa biso mbote, enfin que ensemble tous s'emballer pour décoller dans 10 mois pasteur d'aujourd'hui. Bonjour, pasteur Guslin. Oui, bonjour, mbote mingi, mopandi sango. Tope si mbote mingi, na bandeko bazako landa biso. Nzambe asali ngolo ete tout moun na susu moko na lelo. Poto koba na lisolo na biso, mbote mingi na représentant légal ya mission évangélique Nels Leben. Pasteur Jean Didier Mbote Mingina, maman pasteur poza déterminé Yvonne Belou a su penza mokano na kokota na mozindo na makamu ngo na malaxe ngo pote aiba pena ko sopa na mite mabana nkolo makamu e bonisami de la part de notre Dieu Mbote na bino nyonso to sepela ki mingi na ba reproche na bino ba basala ki reproche to sepela ki mingi pena ba encouragement na ba encourager ki donc e bo pesa matoi bola na biso ku bozwa ya mutu ya weza na mkola lelo. Mbote na bino nyonso balandia émission na biso bino nyonso baonyonso bazana kontina nyonso mitano baonyonso bazana kati ya Afrika baonyonso bazana kati ya Kinshasa tosengete tuzongisi makanisi na biso nyonso na makambo nyonso tuutaki koloba la fois passée po ete tomekanano kopesa na bamayele
kulimbula oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingi te mpona kufungula moto na moto mukolo oyo nzambe akobenga yo ozala kokokana na lolenge oyo nzambe alingi yango wana tozongisi merci mingi na ba onyonso bazolanda emission na biso topesi bino mbote na nkombo ya mobikisi na biso Yesu Kristo. Topesi bino nyonso mbote na kombo ya mobikisi na biso Yesu Kristo. Zamba pambola maman Sara Nyande opi amesana kolanda la pio rejete bande ko balandi tozo kota maintenant na ambiance ya emission na bino di moi le pasteur et nazo kende tout droit au but pona ko tuna des questions e uta ki Angleterre oyo yela kingai na nzela ya Facebook à travers maman Jackie Elungu des progrès oyo azali na Bristol précisément atuna ki mituna mi balé. Alors na senga na pasteur Guslin Kasuba azo déjà stylo na ye pour komba ba question na mi balé pe Elungu na papa Corneille question ya liboso batuna ki biso nde kwa lobi biso awa na poto basali na ensemble biso awa na Angleterre précisément moi si ndakendara mingi koluka mbongo et mobala tika la kosala misala ya moi si donc msalo moi se sengala ki asala yango wana mobala asala na Angleterre la femme sort pour aller chercher l'argent. Seconde question na ye alobi biso awa na poto mobala ko beta moi si te mais moi si akobeta pe mobali mais mobali azana droit ya obeta moi si mais moi si azana droit ya obeta mobali alors waneza mobesa no eza coutume ko ezali kuna na Angleterre mais lokola bino ba pasteur bozolo bela coutume na yebite pasteur Guslin na sengi ba pese micro impression na yo ekozala nini nini maya pio nini okotia na motema ya mama Jackie Elungu de progrès na mutuna oyo atuni biso frame vision record yo zakuna na régie elongo na Jonathan Lututala bozoli biso pasteur Guslin elongo na papa Corneille ba pesa maya pio na motema ya mama Jackie elongo de progrès pona mutuna mi baloyo atuni biso merci. Ouais merci mingi na pesi merci mingi na mama Jackie na lolingo la nakabiso alors mutuna na yo eza mutuna moko malamu na lingi sima mutuna na yo bande ko mususu bayebi yo bande ko mususu bamonaka makamwana bipai mususu bayi bapena kozwa ide nini bako kosala ya monako ko yebisa yo mama eza ite na bande ko bazao la na biso kuluka to kosala musala eza eloko mabete eza eloko malamu esengeli mutu nyonso asala parce que bible eza kolobete mutu akolia nde na moto kinaye. Alors, les singles vont travailler. Moi, si je travaille à ma bête, mon belle personne travaille à ma bête, je vais répondre à l'appel à Nzambe. Mais ce qui est grave, c'est quoi? Ce qui est commis, le quoi, mon bête, mon roboué. Voilà, tout ce que je dis à mon avis sur la coutume. Et ça, c'est la tradition, mon roboué. Mon message, mon roboué. Que bassiné, c'est une balle, le cabozui, il y a des gens qui me balent. Alors, que mes balles, ils ne vont pas paraître. Alors, que mes balles, ils ne vont pas l'aimer. Bon, la Bible est ici, mon monde a accepté à la Paris, tout a dirigé et l'eau, surtout moi, si l'icolo est mobile. Et quoi, vous allez te. Mais il y a encore un autre problème. Kuna n'a pas eu un apuna na mikili a poto. Bible est à cause de penza, ba pota est belé. Na le lingue a coutume, pe a bango, le cola togo le bela coutume, a romon est coutume, en gozako salema, na ba nation est belé, ba territoire est belé, bicole est belé. Batou na batou, na lolengo ya bango. Mais système o nzambe, alinya sala siwe za ko kase wana lolengo wana ya batou, ko tika pene installation totale lolengo na ye. Lolengo nini o ya ye. Bibliya lobiete, une femme esengela za la soumise. Une femme esengela za la soumise. Alors soumission wana, esengela yango za la negar ya mobali na ye. Vile bakisi Paul aza kote tula lobiete, moi si esengela sa la esengo ya mobali na ye. Alors moi si vous allez mon toit aussi les essengo ya mobali tant déjà moi si abani ko kan mobali na ye a gangi la ye a betem batana miso abatu afuna ye alongoli essengo alongoli gloire wana oyo nzambe cheki nde yango tulubaki ke mbalo na likambo ya coutume ezala na occident ezala kutu na afrique ezala parti par là donc to kotiki lango espace te photo lande lango photo talisa bana nzambe fuba yeba ke bakela makani lilingi nzambe ya batute alors bako vivre et selon ba caractère to pe ba ma réaction, ma réponse, c'est à tout. Donc, moi, c'est à tenter à cause de la licoulo à mon balinaï.
moi c'est singla ça la soumise donc soumission est à cause la nacité moulandio zola nanga peut-être trop le vaque non moi c'est à la nacé à la comme torsion non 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 à la nacé son est à respect y a moutou ou une zambé qui l'a et moutou ou yo moubali à sepe la malaya mounakati à jardin donc voilà le ligne singeli bobi kakuna bisika bozali na Londres na Italie na France na Belgique. Je ne sais pas si vous avez vraiment mal, vous vous comportez comme un homme, vous vendez comme un homme, c'est pure abomination. Je ne sais pas si vous avez des homosexuels, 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 ou est ça sur base de la parole du Seigneur. C'est ça. Alors, ceux qui va répondre à monsieur ça sur base de la parole du Seigneur, wana ma wana bandego baza kozela biso abito ozela oze ozela pe kozwa biso te parce que ma réponse ezo uta mité ma biso te ezo uta ndela iloba na nzambe. Merci papa Corneille. Ouais, merci moto na nzambe mpona motuna oyo uti kotuna biso oyo e uti e pa ya mama Jackie. Mama tozo la kisayo ke liloba na nzambe ezali kaka lolengo moko uta ebandeli ya mokili tina sikoyo. Mwasi akoki kozala liboso ya mobali na ye te. Mwasi akoki kozala kaka sima ya mobali na ye. Ezali mpona nini nzambe ntango akelaki mutu alobaki ke tosala mutu na ililingi na biso. Asalaki mobali. Nzambe asalaki mobali. Nzambe amonaki ke mobali azokoka kozala ye boko te, il fallait nasalela ye musungi na ye. Kasi musungi na ye oyo aye kosala ndenge nini akozala liboso ya mobali na ye. C'est de même que mwana classe okoti na classe bakotisio na classe okoki kozala liboso ya molakisi na yo te. Molakisi akozala kaka liboso. Mais ntango tozali kotala makomi na nzambe lolenge ezali komema biso mama bato nyonso oyo bayebi te ke mwasi azali sima ya mobali bazali kobunga zela na nzambe. Mwasi azali sima ya mobali. Soki totali na makomi nyonso ya nzambe ezali kotakisa ke mwasi atosa mobali de A à Z. Makambo matali kosala musala. Nzambe ntango atiaki bato na Jardin d'Eden, ezalaki mpo bango nyonso mibale bazala kolongola mateti na Jardin d'Eden. Ezalaki te ke moko asala mosusu avanda te, mutu nyonso akoki kosala mosala. Alors, soki mwasi azosala mosala, mobali azosala mosala, ezali mpona kokokisa oyo nzambe alingi. Mais jamais mwasi akoki kolobake, ngai nasala mosala, soki mobali avandi, akokovanda mpona chômage azwi mosala te. Mais ce n'est pas que ezalwa moko boye oyo basali ke mobali avanda, mwasi azala kosala mosala mpona kolisa mobali na ye. Esala makate. Soki bakonzi ya bamboka, bazosalela makambo ango, bazali andewo ya kolinga na nzambe. Alors bazali kosalela makambo na bango ya musuni. C'est pourquoi biso tulingi kofungula mwana nzambe moko na moko oyo azolanda emission oyo mpo atanga nano makomi na nzambe ezali koloba nini. Ezali koyebisa biso ke mwasi azali sima ya mobali. Mwasi akotosa mobali na ye, mobali akolinga mwasi na ye. Jamais balobi te ke mwasi atosa mobali. Liloba ezali koyebisa biso ke mwasi alinga mobali, mais mwasi atosa mobali na ye. Et mobali alinga mwasi na ye, mais mwasi atosa mobali na ye. Likambo oyo ezali kobebisa ba foyer ebele mpona nini basi bakomi kotomboka, basi bamimoni ke tokomi koya ba gouverneur, tokomi koya ba président ba ya république, tokomi koya ba ministre, tokomi ba député. Alors soki mobali na ngai azana chance ya kozala lolenge wana te, ngai na kozala kaka liboso na ye. Soki mwasi azana makanisi wana azali ko se tromper, ayeba ke manso ya azali kosala ekotinda ye kaka na lifelo. Mwasi a respecte mobali na ye puisque Jésus ye moko alobaki alobi Jésus Christ azali liboso ya église, mais moi mobali azali liboso ya famille. Donc, ce qui est bien, c'est que les gens qui sont
Jésus-Christ est comme mobali na biso. Mais na kati ya famille, moi si nyonso atosa mobali na ye, mobali na azali chef ya famille et non moi si akokozala chef ya famille était. Oyo nyonso tokufungula ngo muke muke mpona kopesa kofungula pe baninga na biso bazala koyoka mabunga oyo bazokende ko emprunter bisika na bisika ezali komema mabango na lifelo tozongela na liloba na Nzambe tozongela na makanisi na Nzambe mpo tozala bato oyo Nzambe akotiela motema akotiela miso bisika nyonso tokozala totia matoi toyoka réponse nyonso tokopesa bino bolandela yango bosalela pe yango Nzambe pe akobenir mabota na bino. Oui, merci pasteur Ghislain, merci na papa Corneille. Je crois bandeko tolandi na boke binyoso comment basale na Nzambe ba meki mukie ko fungola biso lisoso pe ko tia biso mama ya malili na kata mutema. Je crois maman oyo tuna ki mutuna tu es satisfaite que mobali ndaza chef de la famille. Quel que soit kouti mo kouti, mais il y a un piège na kata mamboy na ngena nzongo sa question et pas batu na Nzambe parce que non senti que vous autres ya peba na Nzambe na kata motambo po mundele atie mibeko na ye et mibeko oza na kata poto eza ete que l'homme n'a pas le pouvoir de mettre sa main sur la femme soka meki ba okanga ye. Alors maintenant tant bino bozali ko imposer bana na Nzambe modelo bozoli nga ko imposer bango wana. Est-ce que besoin mon atte que bon côté avoir une difficulté na mibeko ya mboka wana na kei par exemple koloba na poto mo na nyonso azana na numéro ya téléphone ya la police po soki parents meki mo na obenga la police ba okanga papa ba bete fimbu et za mibeko ezo se passer na kati ya poto. Alors bino bolobi ba sala kutimi ya Nzambe lo lenge nini sikoyo mo Kristu oyo azo vana na mboka ya boye oyo menan Azali liboso makambu mibale. Azali liboso ya kutimi na Yesu, paza liboso ya mobeko ya mboka, wezali ko kuankuraje kutimi ya mboko ya zali, mutu wana kosala nini basali na Nzambe. Oui papa, na pesi merci mimi susu pona mutuno ya babale. Mutuno ezali susu mutuna moko kutimi eza komema toujours batu na kati ya crucifixion. Pe na kati ya kufa. Pourquoi? Parce que mibeko ya bamboka, mibeko ya ba territoire ya ba province pe ya ba ekolo eza ko mema mobulu katikati ya mobeko na Nzambe. Yango premièrement d'abord nazo adresser na ba chrétien ou baza converti. Deuxièmement nazo adresser na bato baza nonu non converti pe na ba yebi Yesu Christ te. Na bana ko lo bana chrétien bana ko appliquer mobeko na Nzambe. Mobeko na Nzambe par exemple na auto utaki koloba awa tozongela mo muke pona ko tanga biblia parce que ndeko moka sengi biso alobi ke non est-ce que passage mo bezana na te pona to tanga balobi na Ephésiens chapitre 5 na 22 verset vous femmes en particulier chacune à son mari et cela par égard pour le Seigneur. Le mari en effet est le chef de sa femme comme Christ et le chef, la tête de l'église qui est son corps. Amen. Donc il est sauveur. Mais comme l'église se soumet au Christ, de même la femme se soumet en toutes circonstances à son mari. Amen. En toutes circonstances. Voilà, nous avons un chrétien, ou bien Valère à Christ. En toutes circonstances. Quelles circonstances? Il y a Moubali à Zangi Mosala. Quelles circonstances? Il y a Moubali à Zangi et Loko Komi Manandapu. Donc tant wazangi musala tant wazangi lo wamemana ndaku elobite ke ola na mobeko na yamboka ofuna ete busuko funye yo za chrétien ça dit ozana malédiction ezola nae mais bible recommande na yo chrétien ya mwasi ke na mobali ya ndenge wana o mobeko wa mboka ezolo boti pression belobi en toutes circonstances wana na ya kozanga nae et singilo za la soumise negar nae et singilite obimisaye libanda. Alors, à ce qui concerne encore les enfants, mais sur Otali na Exode, déjà fin na 12e verset, au monde avalobi, enfant, honore ton père et ta mère. Donc, obéir, respecter tata et maman na yo. Alors, quand? Aussi, dans toutes circonstances, tant on va parler na yo, bazani, parce que solution mauvaise en a été yo sali, tant on baigne pour nous respecter coutume yamboka, bakanga bango,
entre temps nous osanga ya kotangisa yo nobengi bakanga e omuni que même moralement consciencement au salino elo omokote. Alors ce qui est important pour toi c'est que boya kutu mwana wana to benga kango la rébellion papa journaliste la rébellion sans sans Jésus-Christ donc désobéissant donc liberté sans Jésus to benga kango c'est une rébellion contre Dieu hein hein donc tant mutu aboyiku amitiki na vent ya démocratie mais sans Jésus-Christ a quand il a vivre liberté non il est en train de se rébeller contre Dieu tout à l'heure là tout ce que le bailo comme quoi mutu ya auto ko attaquer un certain moment ba démocratie mususu est adopté mariage homosexuel mais tant on te confond la liberté ka lelo peut-être yo ko kama on mona ke nkolo azobo yango donc to lobitika liberté wana. Liberté wana esa coutume ya nzambete esa coutume ya occidentaux et sika yozali alors ko cede na ngote parce que ba Paul ba Étienne ba cede ka na ngote ba tika la ka na ilo banza me pe na obéissance pe ko mona fri ya obéissance wana kaskati ya bomona yo en tout cas pe sebiso mato il analyse ce malamu oso so la bibi papa Corneille. Oui merci monsieur le journaliste pona mutuna na yo to lingi ko yebisa bande ko na biso oyo ba bandi mingi mingi kaka na mikili ya poto poto kondola likambo oyo bayeba yango malamu ko sala ndenge nzambe alingi plutôt que ko sala lolenge batu ya mukili bazali kotinda biso ezali mabe to sali loba na nzambe na kanisi oza mutu ya libosote ozali parfois mutu ya combien na kati ya mukili oyo uyebike batu boni boni bazalaki kokanga bango balobi toboyi ke bosambela nzambe na binu wana me bantongo batelemaka na motema moko kaka kokangama pona kobondela nzambe wo yasalaki mokili mobimba nzambe lokola Daniel nzambe wo yasalaki mokili mobimba asali mibeko na ye yo mutu nzambe asali ozoboya mibeko na nzambe ozotie ya yo mibeko malamu wotosa mibeko na nzambe mpo okende na bomo ina seko plutôt que kotosa mibeko ya mokili wovandi apres ozokende lifelo ezali mpona nini puisque baninga mingi bazoyeba likambo yango te lokola reverend pasteur auti kolobawa akoti kaka na kati ya mozindo esika likambo ezali yo tosa liloba na nzambe plutôt que kotosa makambo oyo bato bazoloba puisque makambo bato bazo salela mibeko ya famille na bango mibeko ya bamboka na bango mingi bazo salela ngo mpona makambo yo moko tala na koki koyebisa yoke soki omoni mokonzi ya mboka alobi mwasi ya moto azala kokende kobina na bar akende komela masanga na bar mobali azala na liloba te yebake mobali wana yebake mokonzi ya mboka wana azali mutu oyo azali atindamaki epai ya demo puisque demo aza na batu na ye oyo batindi na mokili oyo atindi na mokili oyo mpona koseduire batu na nzambe c'est pourquoi tozoyebisa bino soki totali malamu babiblia nyonso oyo toza nango na maboko oyo ewuti epai na biso awa na afrika te ewuti nde epai ya bamindele bamindele bayebi oyo nzambe alingi me bamosusu bazali kaka les envoyés de satan donc yo okokolanda bango te tosa liloba na nzambe mpo ozwa bomoi na seko mwana aza na droit te ya koboya kolanda oyo tata na ye na mama na ye bayebisi ye c'est pourquoi ntango tomoni makambo oyo ezolekana kuna na poto tozolela mingi malgré bango baza na makomi na nzambe na maboko na bango batangaka pe yango me bayebi kosalela yango te yo okoki kolanda bango te yo mutu kangama kaka na liloba na nzambe wotosa mibeko na nzambe wosove bomoi na yo bomoi na seko ezali ya mutu na mutu ce n'est pas que ndenge oza na kati ya libota na yo wana bomoi na yo ekozala lolenge moko na ya mobali na yo na ya bana na yo non mutu na mutu akoleka kaka na esambiselo na nzambe mpo batala soki atosaka mibeko na nzambe ubia azotosa yango te yo kangama kaka na liloba na nzambe tika kutime ya bakufi bakundama na bakufi tozobenga bango baza bakufi mpona nini c'est puisque bayebi kotosa liloba na nzambe te bango nde bakomeli biso babiblia oyo baza nango
plein na kati ya ba bibliothèque na bango mpona nini bazo ya kotangisa biso awa biso bato bazo tangisa biso tozolanda yango me bango bato bazo ya kotangisa biso bayebi kosalela yango te tokolanda bango te puisque liloba ya nzambe ezali kaka ndenge wana seko na seko yo kangama kaka na kati ya liloba na nzambe tika ba pratique nyonso e bango bazo sala kuna ba pratique nyonso wana ezali kotinda biso na lifelo Na zongeli lisusu ndenge pasteur auti kolobawa soki totali malamu fungula kaka biblia na yo tala malamu na leutique 18 tala na leutique 20 wokomona yo moko ndenge nzambe alingi et puis wokomona yo moko ndenge nzambe azopesa punition na ba onyonso bazotosa liloba na yete kolanda bato ozomona bato na mokili ndenge wana te moto akokozala aza na mbongo mingi azosala makambo ebele me aza deja ebembe ya kotambola donc yo kolanda bango te kangama kaka na liloba na nzambe mpo osove bomoi na yo oyo nyonso tozopesa bino wana ezali mpona kofungula bino boyebake moto nyonso kesa so awa epai na biso kesa so kuna bisika bovandi nzambe abimisaka bana ya israel na kati ya bowumbu ayebisi bango alobi mokili oyo nazotinda bino wana bokokuta bango baza na kutume na bango baza na bizelele na bango me bolanda bango te yo lokola olungwe awa epai na biso na congo epai na biso na afrika awa tolanda kutume oyo nzambe azali koimpose biso puisque ye nde motu akelaki biso jamais toko kosalela makambo oyo bapoliticien bazomema biso puisque makambo wana ekotinda biso na lifelo oui merci bato na nzambe mais nalingi tokende mwa moke malembe tokende mwa moke malembe po tosunga parce que aujourd'hui j'ai plus le temps so ke mituna ya bandekwa poto ememi biso to s'envoler vers l'europe et puis to attaquer europe et to kozonga prochainement na coutume africaine pe na ba tribu par tribu parce que na fsa bino bande ko balandi que sujet oyo eza tellement complexe to ke na ona lomba onte parce que sengeli ba nzambe ba zolobiko mais je verrai que to songa bande ko tant o mundele atie ba loi wana a memi ngo komi coutume komi mumesano na kata mboka wana ezalaki pona ko sauvegarder ba valeur moko boy pe ko tia discipline na kati ya ba foyer parce que soko tali bien biso ba africain oyo mibe kwa nezate et même biso na ba liberté mo exagéré o moni papa démissionnaire asala ke lote mais moi ça qui a louké le mbongo azongi ya bando beta sou moi ça na fingi vous savez on a quelque part que mundé na za na raison ya ko mema moi si azwa asa la protéger pas ya na mundele mais surtout nos africains tozo ba audace à cause ya liloba nzambe potoko monyoko la basi nazi susu même bible wana eza na ba règle oyo et pe si ba boti eza ba devoir oyo na Ephésiens il y a des devoirs que les parents ont envers leurs enfants papa za na ba devoir za nango envers moi si nae moi si pas za na ba devoir oyo za nango envers mobali nae mais tozo remarquer ba pasteur awa na Afrique kaka basi ne baza imposé ya ko respecter ba devoir au bible komi mais mi balité parce qu'ils sont protégés mutako ki ko ko funda été ya ngo mundela te ba loi wana alors loko na bino na ba réponse na bino bolobi ke ba na nzambe et sengeli ba tambola ka na kutimi ya nzambe afin que to ba valeur ya chrétienne to perdre en côté maintenant ma méthode nini ba ko ki ko employer sikoyo envers ba papa oyo bazo respecter mi be côté parce que ba mi be comme sous ces awana Bible pesa ko encourageant. Mais na fruto employer on te parce que ngolo ezali et on est libre de faire tout ce qu'on veut. Mais na mundele o salije mo na beng la police ba kangyo. Un papa irresponsable devant un enfant en Europe na mboko ezo protéger mwana. Mwana oza chrétien. Maye le nini boko pesa e. Donc ma question est celle-ci. Quelles sont les méthodes o boko pesa na bana o bana poto devant ma parents ba ça irresponsable au moment où loi est moka et pe autorisation funda parents wana mais état que chrétien mayele ni boko pe sa mwana wana na ke pe pa ba maman oyo papa irresponsable ne travaille pas il donc à la maison et bien le roi bobi la femme doit être soumise à ke musala zongi ba ni suko suko na ba sane de papa a ko prêter main forte na mon bail na été
C'est parce qu'il y a des lois chrétiennes telles que vous êtes en train de le dire, des eaux protégées, papa, ma commis le goût là, Mobutu. Pourquoi? Parce qu'ils sont couverts par la Bible. Ma maman est bon, on a poto, on va se retrouver. Pour ça, ils sont en train de se faire parce qu'ils sont en train de se faire, ils sont en train de blessure intérieure, on va se faire. Et tant que ma chrétienne, alors beaucoup ils sont en train de se faire devant mes balles à bon. Batika Koutim, oui, mais Basalanine. Merci, ma question est à Bino. Frère Vision Record, je la biso ma pasteur, Bayanola, ba Ndeko Balani. Merci. Oui, Moutouna na Eza Soussou, Ezongeli, Moutouna na Eza Moutouna. Eza Moutouna, oui, Sengeli, ma kamouese mou la ma penza, malam, malam. Alors, Nabande la nan toujours Nabana. Balobili Soussou a soubi l'itang Eza, to quoi adresser Nabana. Bano, Bazana Mikila Poto, Bozana Katia, ba famille chrétienne. Alors, dans Matthieu chapitre 15, dans le 4e verset, là, nanga malam. Oui, pasteur. Matthieu chapitre 15, dans le 4e. 4e verset. Ah. En effet, Dieu a dit. Dieu a dit, honore ton père et ta mère. Et que celui qui maudit son père ou sa mère soit puni de mort. Mais là, on va maudire, on va réclamer droit. Il y a mon azolo. Pasteur. Donc, honore ton père. Donc, Dieu a dit, dans le lobby, Nzambe a lobby. Moi, je suis Yokanga. Moi, je suis peut-être un papa. Jonathan. Yebake, Nzambe ne m'a pas dit. Si Nzambe n'a pas dit, si Obama, Sarkozy, Michael, Angela, Bakunzio, nous sommes tous les Awa siko nzambe o akileki bakunzi wana na yo na tatano na mamano yo mutuzo lananga nzambe siko alobi na yo boy oto sa tata na yo oto sa mama na yo o modire yete bon na longoli aspe wana ya ko modire siko na tire na aspe ya honneur pe ya respect nzambe alobi soki o respecte tata pe mama na yo te na ba moment na bango ba faiblesse ya kozanga na bango Nzambe alobi akupinir yo nakufa. Boyokanga siko malamu nazo intimide ote. Me na wepisa memba voisin na yo. Batalo malamu. Yo muto mesaye na kufuna. Tata na yo pe mama na yo. Yo muto mesaye na kolongla bango respect. Nzambe alobi na yebisa yo ke yo kufa. Alo peut-être so funa bango sa fait 5 ans kufa te. Alo zolo babi metala moto yo. Bana na funa ki bango se na sepela ki nazo ba droit na nga na kufa mukolini. Na biba voisin batala yo. Bata la pe mokolo ko bota bana nyoso wana ikozongela pinzamba alobaki mokolo moko na dana Eve na jardin abitamu boko boya désobéissance boko kufa ba on pe bana ko kantsa kandi ozo kantsa bana ko zela ba lole mwe bi mabango ba kufa brisquement mais ba kufa ki spirituellement ba kufa ki na présence ya nzambe parce que nzamba zaki tout le temps ko na jardin nkola za ko ne susuté ba pede ki présence ya nzambe Bambou manyo tuzala ki na senga na lobangu bambou me mata banzete. Ba nyamo bazako vana peme na bango. Biso koto tuzana Afrique na ta na zo bon. Ba nyama na bino a zo kuna. Ba mesa na bino. Me biso precisement na RDC so kominga na forêt équatoriale. Bo nyama so amuni yo mbangu. Pona nini? Parce que désobéissance wana. Ezo continue ko ganga. Ti mouto akumi osala makasi akanga nyama na makasi. Akanga na lopangu. Aba na siko oluka mwa ya koredrese. Alors écoute moi. Ngana zo favorise papa na yote. Alors, banas ko kotala papa na yo. Pona ko zwa na se na moyo yo. Il y a des systèmes e wuti na culture. Oye ezali moko pe ya aspe ou batu ba konfonda kana koutume to na balua mousousu wana. Culture ezali moko ya lolenge ya ko développe makamu. Ezali moko ya lolenge ya ko développe ba vie ya batu. Alors, tala siko papa maramu. Papa zana valer nini sur le point culturel. Eske ba valer azanango. Eske ba titre azanango. Eko ko mimambongo ebele. Le rôle à papa on a voisin ou yolola qui ofuna qui papa na bino. Alors par exemple ceux qui papa na bino à ça la caté nesika ou yoko tsagambong ebele. Mais yozo tinika e akene kosa nesika ona. Tikana ye pso kozo pousser papa na kota susu à s'enfoncer susu na coutume susu ou toko benga sous forme ya idolâtrie à kota siku na banda kwa banganga. Alors yo ozo zo message il faut changer parce que papa na zo ki vérité ote. Sko yo lokolo yebi vérité oyo. Yo il faut okanga mana loi ya nzambe. Pour l'obi bana no ba échapper ba zate na ba difficulté belé parce que papa no peut-être ami confier ki na nzambe te ayeba ki nzambe malamu te mais les lois se retrouver na point moko boy mais on a ébisso mezala lokola Ismaël
Zala lokola Ismaël obiki sa baboti nayo. Zala lokola Ismaël ou intercéder pour na bango ba vivre faveur. Pour na on lo ba sikuna ba chrétien. Voilà. Parce que Ismaël mukie ou ba pesa ki bango. Mukie ya mayo Abraham pesa bango. Ba melaki yango metango isuka ki. Ismaël a ibaiki no oyo muto pesa ki. Alors menai foto faire appel na muto pesa ka koleka. Alors na ebiso sozo la nangai. Ozana France, ozana Belgique, ozana Canada, ozana Italie. Na poto nyotu yozali. Soko banika prière mikolo ndenga na koloba na yo. Yo ko zon su ko benga polo bake via papa na ngai changer. Alors nzambe amuni papa na ngai. Alors nzambe atomuli papa na ngai. Parce que nzambe asala kana ba nyonso ba obira kaye. La Bible me dit na il sa oké Dieu honore ceux qui l'honorent. Donc là yo mwana no bani ko honore nzambe po via changement papa no salema. Nzambe ko changer papa na yo. Alors linga nzambe ko honore yo ezaka ko pesa papa no valeur. Linga nzambe ko honore yo ezaka o matcha gratia ya papa no to promotion a omuna ba offre ko ya donc croire parce que nous sommes en train de parler les choses de Dieu et Dieu c'est la foi. Et quand on enlève Dieu et nous dans la foi, moi est-ce que tout réalisé et le romo ya mutuya ezate. Donc méditez déjà texte yo ya Matthieu chapitre 15 na 4e verset. Bangana no kufa. Bangana no kufa pour na yo pe pour na progéniture na yo et puis bondela pour na papa na yo. Alors si qu'on a zolo bana ba papa. Mais yo za papa. Yo za papa, tant on se comprend le texte mabe, o bana siko ko torturer bana na yo bana ko lala ba pungi. Mais na ebisi yo ke il n'y a pas de son métier. Ba son métier za la kate. Nyo so ko ko sala, yo ko ko mema revenir na ndaku na yo. Papa ata isika yo za kuna no ko yo ka sonité sala yango. Togo mona ba chinois ba longwe en ba yawa et pa na biso togo mona en certain moment le quoi musala soni chinois azote ka mo spaghetti na ya moto mais souci ne zaka ke asala nini akoti sa monsolo. Alors pourquoi yo ke kuno ke kumi kangama, pourquoi yo ke kuno ke kumi ka soni au lieu de travailler dignement pour tes familles les honorer parce que yo zana une forte responsabilité ou te pa nzambe nzambe lobina biso papa na boye que tout père est appelé à prendre en charge sa famille. Yes. Alors papa ou aza mesure ko za charge la famille na été aza dignité pe aza maudit aza sous malédiction ya nzambe. Alors longwa sous malédiction ana longwa sous malédiction ana bana ko za charge ya famille na yo bana ko orienter famille na yo na nzela malamu et tu vivras la bénédiction de l'Éternel. Alors que la bénédiction de l'Éternel ko accompagner yo alors que famille ko za la famille ya kimia alors que libota na yo e ko za la libota ya référence. Alors, tu vas tirer na kati ya kuti mona to na loi ya beta loi ne kangi bango batu ona pour ba changer singili yo changer batu ona pour ba changer singili yo moto ya mai sou Christ masia ou essayer un peu ko changer sou changer au mona ke changement na yo e ko influencer bango ba on peut ba yo tout na ba bi ah mais nzambe na bino ngo juste azande ni peta ngo relater bango e za la changement total pour na bango. Merci bien papa Corne. Ouais. Napesi merci mingi mpona motuna oyo tuzongeli kaka na kati ya libota epa ya ba mama mwasi na vina ye soki azali mwasi chrétienne ayebake mobali na ngai faiblesse nini azalaka nango mwasi na mobali bazali kaka eloko moko eloko wana esangisi bango mpo babota mwana ntango baboti mwana na kati ya verset na ye kaka na chapitre 20 le Jesus les 10 commandements toto sa les 10 commandements pona nini les 10 commandements e komami kaka na mosapi ya nzambe ye moko e komami na mosapi ya nzambe ye moko apesi Moïse donc mutu nyonso ya zali kotambu ande woria. Vraiment merci na ba pasteur, merci na bino bozola na émission. Tika nzambe vraiment pambola bino. J'aimerais vous dire que nous ne sommes pas là pour te briser ce qui nini, ce qui peut-être te critiquer. Non. On est là pour t'amener ya ko garder valeur chrétienne na yo. To lingi yo étant que chrétien, ba valeur o Yesu a sepela biso to zala nango parce que Bible lobi mo Christu azali mwinda, azali Mungwa, ou epe sakagou. Alors, émission, ou a dit moi, pasteur, vise na biso ezali, kosunga yo, ou garde ba valeur na yo. Yango mouni baton nan zambe, ba lobi, na onyon so ba lobi, zamba pambo la bino. Vraiment, Jonathan et Lungu na Bristol, ok loko pasteur a lobi, abi zala Ismaël. Tant a mouni ke mama, nyon so koulia ya maya omeleza te, eza problema mama te, na kofundo te, na la police, mais tika nga la lele la ka nzambe. Zamba wabimisa sous moi, pe sabino mai.
bana nyoso apoto o bakolanda exemple tika nzambe na ngapa mbola bino bisika bozali na sengi na vision frame record aozwa John Wakafa pona mutuna ya suka parce que ngongeke makasi na numero ya lelo tozo take toujours l'Europe azo tuna dernière question na biso comme ça pa pasteur va répondre et sima tokozonga poto pesa ba pasteur mot de la fin enfin que ba pesa bino pe ba numéro de téléphone na bango et puis sokozo sepela na émission oyo kozanga te pe kokomela biso ndenge mama Jackie elongo de pogé akomela ki biso ozapela makanisa o pesa kozanga te kosala yango ba numéro ezo défiler na lobaki na yo ke sala tozala amina ngata na Facebook po toyeba ndenge nini tokose communiquer po to sungana komaka Ben Kabantu Ben Wespase Kabantu na Facebook osali demande ami to bwera mutu te na oyamba yo komela ngai et au mona ete motuna na yo ekozala poser ndenge motuna ya mama Jackie Elungu e bandisaki émission lelo pe pesaki forme pe débat na émission lelo alors John Wakafa tuna motuna ya suka sima to conclure émission na biso. Merci pasteur donc nazal susu na mutuna moko ya ko tuna bino basali na Nzambe bo sunga précisément bandeko bazali na mikili ya poto kuna oyo bakangami na vie moko boye mais tant mususu bazo sala vie wana par ignorance voilà. Mutuna na ngeza boye conséquence nini ezali na bato yo bazo vivre mariage na mariage moko par contrat oui. Na niveau ya poto kuna pe ba oyo bazo sala ba vie ya homosexualité papa conséquence nini za ya bato wana boku ko yebisa bango nini comme ba chrétien mais bazo sala ba biloko ndengo wana to même ba o bazo no chrétien mais bakangami na biloko wana conséquence nango ezani. Merci ouais merci mingi papa John pona mutuna na yo ndo mo asali message mo alobi mais to pesi méthode pona ba mama to pesi ka méthode pona mwana wana abone lokola Ismaël pour sauver tata na ndenge nini alors na mama yo mutuzo la nangai na lingi na peso méthode mo weza na mukana ti chapitre 2 na 3e à 4e verset balobi yo kandenge ko banda osala boye qu'elle en soit de même de femmes âgées qu'elle ait un comportement digne de Dieu qu'elle ne soit pas médisante ni adonnée qu'elle s'attache plutôt à enseigner les biens yo kanga siko mala mu mama na yo ka méthode na zo pesa yo. Et prends maintenant l'enseignement. Est-ce que ce banan qui enseignement dans le mobile on funa pour azo produire le homote? Alors, ba pesio méthodologie mo reza très bien pour nayo. Bana ko enseigner, bana ko talisa ye, ba texte onyo soto tanyawa o enseigner donc ozana comportement wana ya Nzambe. C'est-à-dire comportement enseignement nozo pesa ye, ya onde za comportement ya Nzambe, ya onde za comportement ko mema vino na kati ya délivrance. Alors le mususu pe na lina signaler mamango. Et si quand vous allez au mutuzao la nanga, vous êtes dans la même situation, c'est toi qui travaille plus que l'homme, c'est toi qui amène l'argent à la maison plus que l'homme. Est-ce que et quoi que tes missions n'ont aucune responsabilité, on ne pas ça qui est. Alors imaginez peut-être vous êtes en Allemagne, premier ministre on a ça moi aussi. Alors ce premier ministre on a, à sa peine à poser et quand mobile n'est pas à la premier ministre, toi en un bon pega local là. Au moins déjà été qu'à casser système et en Zambie. Est-ce que vous êtes canal la bénédiction pour notre papa on a. Alors il faut réfléchir ya ngana ko mona ke ndenge nzambe a placer na niveau ana financièrement puisque papa on a donc osapé na mission mo wa osala reine d'Angleterre basi bazai belé o bazana bozu et puis na mitunyu sko mutuna moko suki place à Marie de Magdala o bazaki na malasi na bamba ki ne po papier ba ki na ngote suki zaki o kwa ko boya to kwa ko boya te alors suki boya ki c'est que moyen de découvrir résurrection et zala kité. Maintenant, souhaitez yo maman nous allons moko ba maman pour découvrir résurrection la kati anda kwa mobali na donc na mona vraiment après mission yo ozome mon pepe résurrection la kati li botane lo musuna zo yif sa yo ke na opeso sko révélation moko rapidement na yif sa yo ke yo za makasi o lega mobali ndingo zana donc na ite pona favoriser mobali wana men na révéler yo za makasi otuninga mutuno bi a na za makasi o lega mobali ndeni nini mobali salama na mabeleti. Bible lobi na jeunesse ba sala mobile na mabele me yo kilama na mokwa siko esiga ozalizwa mokwa na mabele nana ngwa makasi na bandi opesa nga réponse ke zayo sala siko dimension za ka pon ni nomi le maka uzunga sima pona ni ngozoma siko uzunga place mate zala siko mokwa alors pour tout souki sa question à papa John ezala ki na mariage homosexuel. Mariage homosexuel bien-aimé de Dieu ya onde likamo penza uzome mapena kokoso mariage homosexuel na ya contrat mingonga penza ezako
Ozobiso tampenza mingi. Allo, nkula zoloba. Eloko moko ya mutuya. Soko bani kotanga ngo na Lévitique chapitre 18 na 22e verset. Nzambe mutu alobi. Ya démocratie te na ebsa kio ke la liberté sans Jésus, c'est une rébellion contre Dieu. Parce que Jésus, c'est lui vraiment une véritable démocratie. Yes. Et bah, les colonies sont mboka, si vous avez la coutume, il y a la Biblia, mais les guerres, c'est si la kala, la dispute, banzala, la maladie, on a tout, c'est si la. Mais comme l'homme s'entête, il y a imposé la coutume, na y a un peu de temps, il y a un pour coutume, il y a contre, fermement coutume, il y parce que nous avons la solution jusqu'à présent. Il y a un texte. Tu ne coucheras pas avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. L'homme, là où tu es, tu ne coucheras pas avec un homme comme on couche avec une femme. Femme, tu ne coucheras pas avec une femme comme on couche avec un homme. C'est de l'abomination aux yeux de l'Éternel. Amen. Alors, c'est une grande malédiction. Na vie na yo, na ba descendant na yo, on va nous vivre en haut. Ba voisin, bota la mutuana. Bota la papa wana, jeune wana ou abalaki nan dekone mobali, na FC Bino to wana 2016. Mais à partir de 2030, bota la vie na bango, bo mouna malédiction déjà, ezo bana kwa tendre bango. Donc wana déjà na vertir yo, salama kase de si la, o changer, tika mobali wana ou yobali, aza mobali, aza mwasite, luka mwasi ou yobala. Mais lo mouna kwa yeb sabino eza bo emokili mobima, bo lananga bo yo kangay. Mariage homosexuel yo, si wana lingi nan mouna peso na kimi, ota langa maramu. Malaise homosexuel wana oyo sepeli nango. Si ko imagine ke na libandele, mibali ba mibala na ki mibali na mibali, yo limo botama wapi. So iba mibala na ki mibali na mibali basi na basi. Reproduction linge sale mawapi. Na ebisi osi ko zola nanga na mona ntie ba kondia mboka, ba iba lula démocratie na sans Jésus-Christ. Démocratie wana ezo mema mokili na ekangama. Si go démocratie wana epesa siko batu nyonso posa babala na mibali bango na bango. Donc c'est pour mettre fin au nzambe alobaki reproduisez-vous. Yes. Donc tu es en train de contredire la volonté de Dieu, tu résistes jusqu'à présent la voix de Dieu. Alors Satan a inspiré au Maele Moko on mettre fin à la reproduction, on mettre fin à la multiplication na mokili. Donc batuba bota masusute. Voilà, c'est ce que le diable a inspiré aux gens. Batuba se multiplier les susute parce qu'il a reçu une mission de contredire la parole du Seigneur. Donc tant que nzambe alobiki que mokili se reproduire, diable alobi et se reproduire te. Voilà les alli plan. Ezali programme ya Satan. Alors bolana yango te so bolani yango moi mukili et continuer lisusu ko exister ezate. Alors tant ozoli mukili exister te c'est la fin du temps. Au moment que jusqu'à présent tu es encore dans les coutumes et tu appuies encore, alors tu fais appel à la condamnation totale. Ya on a ebsio que non, pesa mukili chance. Pesa bo mona yo chance. Tika mukili et tambola ndenge nzambe alingaki mobali abala mwasi. Mwasi abala mobali reproduction et continue afin que gloire na nzambe ezala na kati ya mokili mobima partout. Et ça serait quelque chose de bien, d'agréable de la part du Seigneur. Tu seras béni. Alors soko tali sous pe na Exode na Deutéronome 28 à partir de joie il y a 28e verset ko kitana se au mona déjà et loko nini ko komela yo na bité soki papa journaliste na ngonga na yo soko ko permettre ngai rapidement na tanga yango na Exode chapitre en Deutéronome chapitre 28 na 15e verset. Bon, merci beaucoup pour va permettre ngana tanga la yango balobi. Par contre, si vous n'obéissez pas à l'Éternel votre Dieu, si vous ne veillez pas à appliquer tous ces commandements, ces lois que je vous transmets moi-même aujourd'hui, voici quelle malédiction fondra sur vous. Et parmi les lois de l'Éternel, ils ont mariage homosexuel. Donc, écoute ce qui peut arriver à ta vie. Vous serez maudits à la ville comme au champ. La malédiction reposera sur votre corbeille, affrit et sur votre pétrin. Il maudira vos enfants et vos récoltes. Et la portée de vos troupeaux de gros et de petits bétails. Maudits serez-vous dans vos allées, vos venues et vos départs ou votre arrivée. L'Éternel enchaînera contre vous la misère, le désordre, la ruine. En tout cas, nini otozo mona te barune. Ba maison blanche aga banda wa makase bukana ekoya. Et comment ruiner? Nini otozo mona te nzala. Ba efor nini te mutu azosa na makase netan azo boya nzambe.
à résoudre la situation là. La maladie d'Égypte. Et comment la maladie nini tout le monde lelo. Est-ce que vous avez besoin de pour la nini? Et ça pour la désobéissance. Tala moutou lelo a commis ce qu'on lutte contre le chalet. Mais ça déjà tard pour la moutou. Or, ce qu'a tant qu'à jeunesse. Mission écologique aux besoins qui étant allé à l'université. Ça déjà dans la jeunesse. Nous avons un lobby au assujettir. Mais on dit que quoi assujettir, quoi assujettir. Au bébé sa mission écologique. Mais le long on dit que nous avons aussi ça va minerva les belles. Enfin, nous avons un verset qui est quoi respecter. Il y a mission écologique. Au assujettir, samba, au assujettir, banzete. Mais le long comme si nous avons un gars qui est au chalet. Alors, bien aimé de Dieu, fais gaffe. Cette démocratie de la Bible va amener tous les états du monde au changement et le nom de Yahvé, cela célébré à jamais jusqu'à l'éternité. Merci, ba pasteur. Merci, Nabino Nyon Sobozaki fidèle, na émission Nabiso Alelo, na Kolanda. Na sengyo partager émission Oyo, na bandeko yo linga amingi. Na lingo pesa sango ya di moi, pasteur, na bandeko Oyo sepela na bango, afin que biso nyon soto zana poto, to mema ba valeur chrétienne, ata ko mundela tche ba loi, mais biso to zana ba chrétien. Tous à la locola, ba juif oyo, denge papa na biso koné alobaki, Daniel, Shadak et Meshek et Abednego, bazalaki na kati ya Babylone, mais ba imposaki ba valeur na bango juive, oyo salaki ke, ba koutimi ya mboka wana et dominé bango te pe nzamba se glorifiaki. Alors, tokomi na souka émission na biso, na sengi na pasteur Ghislain, pe na papa Corneille, ba pe sa mbote, pe mot de la fin na bango, ba pe se pe ba numéro na bango, ya téléphone. Parce que cause à l'endegomo, cause à la posa, au solana bango, au rubenga bango, na ba numéro wana, afin que tout conclure émission yalelo. Pasteur Ghislain, mot de la fin. Ni balandi, la émission la pire ajoutée, binom bolana, je biso mokil mobima. Topi si binom merci, to ko singa na binom balasima bolana biso du sousou, to big makamouza et belé, to sepeli na ba reproche na binom de na lobaki na libandele, pe na ba encouragement na binom. Na pesi mbote toujours na moto na banaki moto na vraiment zo sala nzame na makasi pe na bomoto nenyon sur reverend pasteur Jean Didier Kumilwa pe na mama oyandimia s'impliquer na makamwango mama Yvonne Belou donc mona mama penza telimia lobite ngai funa kuta pina na patango parce qu'il faut pe biso ba mama to parler très correct et très bien de la part du Seigneur surtout que zaimo sala na bino mokili nora ki bino yango. Alors numéro à téléphone nanga naza na réseaux sociaux ka moko ka numéro ya portable eza Vodacom 082 004 22 68 à la fin na bandeli yango 082 004 22 68 à la fin tika nzambe apambola bino na komo na Yesu Kristo. Eh merci batunyo so balandi biso tokomi na suka ya émission na biso. Tozo pe sabino merci mingi mais na zongi sibino bo fungula ba biblia na bino botala lesusu na Leutique 20 na verset na ye 25 esika nzambe ye moko apesi ba recommandation oyo motunyo so akoki kolanda na makambo nyonso oyo tuti koloba. Alors numero nanga ya telefone ezali 089 64 29 481 na koloba lisusu 089 64 29 481 yami bale 081 97 444 57 081 97 444 57. Merci beaucoup Nzambe apambola bino Bino Baibolanda qui émission Oyo Naboke Binyonso, Nazasi, Mama Jackie et Lungu de Progrès, Osungami, Mama Pona Bakesio Nayo. Vraiment, Naebi ke chef Nanga Ardi Onanjeka Akenda na Mama Gisèle, et Sika Bozolanda émission Oyo Naebi Bouzaya Kosungama, parce que Zaki Pemoko Bakesio Nabino. Émission Nabiso et Sili, Boko Bakolandango, Boko Sungama Susi Amingi. Vraiment, numéro Nanga téléphone, Bino Batubolugaga, numéro ya John Wakafo Wakaf na Pasteur Gisèle. Pour une fois de plus, bon dimanche, correspondre à l'invitation, la biso à la pierre rejetée. C'est quand ça me la biso à pambola bino. Bande ko balandi, toko mina suka, soki o sepela ki na émission na biso ya 10 mois pasteur alelo, kende ko tonda nzambe, pesa nzambe mokili merci, pesa merci na bande ko nyonso yo, na mesana ko lo babaza ba héros d'ombre,
au bazo sala musala na kati ya pierre jeté wana na moni caméra ou mena biso Esther Kaloubi na moni frame vision record au azaki kuna na montage na moni Jonathan Lututala oyo azalaki kuna na caméra et ingénieur Raf Lutula bande ko nyonso bazo sala musala jour et nuit pour n'osalete pierre jeté et keliboso Zamba pambola bino na bisika nyonso boza maman Jackie Elungu de Pogé Jonathan Elungu prophète Eli Elungu Zamba pambola ya chouchou mère double maman na porche vie tika Zamba pambola bino tumona nimba la sima toujours na même chaîne la pierre jetée pe na même émission dis-moi pasteur que Dieu vous bénisse à la prochaine.